Vraiment. Bazo bomisa batu pour na koyela kibokonzi na bango. Mais au moins bango bango ka moindre escarmouche. Bakimisi basi bakimisi bana bakimisi famille. Siko bato bazo kufa wana. Baza banzinzi, baza batute. Nzamba lobani. Nzambe alingi babongo la mitema. Bandi bela Yesu. Bakonzi. Bamakam oyo, oui. Na bato bazowela. Na bato bazana pouvoir. Bonzo bongo la mitema, bandi bela nkolo. Po ba makababoye sala makate. Peuple ango bokonzo ngo bowela ka boli ango pe bino boko. Ba minele bozwaka biso tomona ka ngo te. Mais ozoka bola mutu na famille na ye, na bana na ye, na mwasi na ye, bato comme ba veuve, bana ba ba fele, po kaka yo okoma kingandi. Bazo la kibokonzi, ale banu so ba comme insécurité. Mboko eza ya batutu. C'est ça. Et ça te que soko za mokonzi moko songolo. Aujourd'hui grâce à son apôtre moko songolo, ale yo comme spécial, yo comme mutu, batu so ko banyama. Non. Ozomona. Mosali ya nzamba lukaka kimia na kota molimo pe na kota musuni. Mosali nzamba welaka bokonzi ya mokilite Yesu bageba comme c'est mokonzi na makasi. Na sala pisaka verset wana. Maboya kango alobi mon royaume eza awate. Eza na likolo. Mais bango ba welaka bloka mokili, nebite pourquoi? Bato ataki nangati. Oui, avant regretter patriarche. Et puis parle que nanga pe azaka mosali ya nzambe. Nina ngwe sila kate. Toko nina ba souffrance a boye nzambe. Hein? Est-ce que bato baza spécial? Nzambe otambola kina ba Moïse. Otambola kina ba Josué. Ozeko kita pena oye ko agir. Kolo salako salato Joakimia. Ciel ouvert, lève-moi nique mon nzambe monani. Loboko na tata ese mwami likola balinga bina ye. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, oh ciel ouvert, ciel ouvert, oh ciel ouvert, ciel ouvert. Ngeko landaka yango, ngeko talaka yango, oh na Vincent Makeba. Mbote bandeko ya Ciel Vert TV na pesibino merci ndenge bozo continuer toujours tout le monde ba vie na bino na Ciel Vert TV pe boza ko s'abonner nzambe ya patriarche Vincent Makela nzambe ya Lola apambola bino na ba maboka tana bino na bandako na bino partout bozali oyo bo préférez vraiment Ciel Vert TV chaîne oyo bozo ba enseignement chaîne oyo bozo ba révélation chaîne oyo nzambe ya visitera ba sai na pona ko pesa bino makambo oyo za pona ba vie na bino nzambe ya Lola apambola bino. Merci beaucoup na sima ya caméra nenge tozoleka 565 za grâce à Josué Liwanda ndé muto benda biso ba image oyo poto leka na ba poste téléviseur na bino vraiment to pesi vraiment merci pe équipe technique mobimba ya Ciel Vert TV to mona ba Chris Makela zawana to moni bandeko belé bazana to travailler na Ciel Vert TV Caleb azana et José mona tuka vraiment nzamba pambola bino pe na moni flamme d'Angola journée internationale pas dans l'émission au live nzambe pe apambola et sans oublier Maman Bénédicte Makela, la servante de Dieu, motema ya patriarche Vincent Makela. Sans oublier ceux qui ont les Kaboeza, initiative ya l'homme de Dieu, le révérend Vincent Makela, DJ à Ciel Vert TV. Na grâce na yende tozo les cas 565 na banda kuna bino ba initiative o ba idée na nyuso tozali ya patriarche Vincent Makela nzambe apambola ye. Lelo to na ba poste télévision na bino lelo to sala ba analyse par rapport à ma moulin les kana mboka pena église pena mukili yango toyaka mingi pemeni to bengi saka mingi l'homme de Dieu le révérend patriarche Vincent Makela yene mutu édifiera biso soki makambo eza muke ya koningala toyaka liboso na ye pe nzambe alobelaka ye azala ba révélation makasi pona mboka naza kopesa ye nanu
Shalom à saluer bana nzambe. Mbote révérend Vincent. Mbote shalom l'homme valable évangéliste. Nzamba pambolo pour l'invitation. Pe mbote na ba banso yo ba Rolanda biso ba ba démission qui nous na suka nzambe aleka na ko pambola bango. Merci. Merci beaucoup patriarche Vincent Makela. To y vraiment ça fait moi longtemps mukie bandeko ya CLV TV bazomona yo vraiment en forme na CLV TV te pe bazomona vraiment moi décadence mukie tozo constater okoyebisa ba na nzambe nini patriarche. Non, biso les gars pas baté, je ne suis pas un bobard. Je suis quand même un homme de Dieu. Ce qui nzamba lo belingai Dieu a inspiré ngai ba makambo na l'équipe to cette émission. Je ne peux pas passer pour rien dire. Donc biso toluka babejte mais toluka ko édifier libota bana nzambe lokola le kambako ya koloba le ezali bon ya wana leki que le nom de l'Éternel soit loué l'évangéliste donc moto nzambe aleka azali importer un message aleka pour apporter un message pour la édification ya libota nzambe il ne peut pas passer comme ça sans rien dire non. Allez. Voilà tika nzambe apambola yo apambola pe bana nzambe kolanda biso. Merci beaucoup l'homme de Dieu Patrice Vincent Makela pe na lancé aussi ce mela église Vallée de Bereka na Kinshasa siège na biso tous en séminaire to bandaki yango le 10 février to ke yana osuka toujours continuer toujours et aussi la dimanche le 23 bandeko na nous bayete boya belé nzamba romimonza makama minene tous na thème na biso toujours les délices éternelles bato belé nzamba zo visiter bango bazo zo ba délices na bango bien aimé yo ovai na ndako na omona ni te na noyete yaka to tskai na 3 jours lelo jeudi vendredi na dimanche déjà jour asuka yaka ozala jamais desi ba sala nzambe bazawana o nzamba poni bango pona ko édifier bino pona ko teya ilo ba nzambe. Merci beaucoup Patrice Vincent Makela. Nazana un mot à Koloba pour la maramolobi à Milulu Tozana yango. Au moins l'homme valable batoming bazo raté bangolo. Bon raté bangolo belé parce que bah comment on a bassin sur basal une autre nzambe ba faux. Et puis les églises nzambe le roi baligablo. Or ba église locale même na Bible ezali. C'est ça. Te zalaki. Nzamba za zo baté oyo alata basali na ye to ba édifier kalibota ya nzambe nzambe aza zo baté. Je crois que ce bato bakona ba chaîne na biso bateli be mission beleza na kati ba omona ke à travers mutu oyo ngana zali nzambe zo devé ba mabota azolongola ba kindoki azolongola ba maladi azolongola mikakata azolongola kufa donc nzambe ne mtalata ka bato malgré ya fope ba infiltra musala yango mais ya vrai bazali baya ba ozala déchuté. Voilà. Merci beaucoup Ezali Patrice Vincent Makela alobi boya bozala jamais déçu parce que nzambe amoni sara mimoni sama toujours à travers ya basali na ye o nzamba pona pesa bango mandat a établir bango pona ko édifier ba nzambe pe ko mema message ya nzambe pa ya batu. Merci beaucoup Patrice Vincent Makela. Toujours ça la analyse toujours ni tolobaki pona makamu surtout ya mboka était aux alliés nationalistes aux patriarches au minimum na Congo. Nous avons aussi le plan spirituel, patriarche Vincent Makela, étant un homme spirituel, l'homme valable, les Camboya, Moboulou Namboka, le bandi le loté. Oui. Les bandaras depuis l'indépendance. Après l'indépendance, qui rébellait bandi. Oui. Qui rébellait bandi. Il y a un moni nzambe atindaka batlokola ba mosakolisimo kimbangu aya pona asakola pona mboka et puis atiape parce que mutapesaka kimena mukili eza Jésus yango bazo benga ye le prince de paix. OK, donc ce qui était ezali pasi mingi mais malheureusement mboka o eza mboka Congo eza mboka moko prophétique. Tozwa nzamba tinda basakola nguya na mboka oyo apara simo kimbangu atinda batokola badina bala. Nayebi beaucoup de pasteurs oyo nzamba tisa pona mboka na biso mais malheureusement bato andimaka bango te. Bato basabotaka ba message na bango yango omoni mboka ezokota bulu yeke. C'est ça. Pe
bato baza komipesa mingi na makambo ya bondoki ba science occulte kokota na kata ba Illuminati tout ça banini. Alors Congo oyo mboka oyo nzamba pona eza pays moko prophétique ezo kota skona ba mabe ezo kota na misala satana. Voilà ngana kolinga mboka na biso tozonga penza na maboko ya nzambe pe bomona ba makambo oyo ekoleka pe kosila lo voilà. Merci beaucoup Patrick Chevesa Makela au soulever point moko za ya makasi ndongo zoloba par rapport ya mboka na biso nzamba tinda basali ya nzambe oyo tangi bakombo wana mais banonzimela bango te bayoka ya bango te. Patrick Chevesa Makela yango te mutu ememeli biso botutu to mal chance na mboka. Oui yango memi ba malheur na mboka parce que tozana batoka ba papa kela na azano en vie bana ba no consulter batuna kae sur planini oyo nzamba sala ngo pona mboka na biso balobela ekutu te mais yaza tata batata boso aza prophète te papa Moselle non soit nzamba zaka prophète. Allez. Parce que aza ko prophétiser de la part du Seigneur maloba ya nzambe. Ozo comprendre? Très bien. Moselle l'union soit nzambe azala prophète. Donc batoko na papa kelani bakoki ko tuna ye to ba ko loba na ye to sani pona na mboka na biso bamakambo tozomona esila. Mais bazotika mutu ndenge wana bazozo batu mususu. Donc sur le plan spirituel na mboka na biso mabe ezali. Parce que bato mingi baza koluka kibokonzi oyo na ndenge ya bunzambe te. Ah bon? Oui, bazoli ko na ndenge ya busatana. Yo soka te ba nombre bato bazo pesa. Oh depuis tu bitumbo banda 15 millions de bato. 15 millions ba amezali awa. Kaka mikolo leki awa yombo ko yoka. Oh 3000 personnes bakufi. Voilà commune mobile. Oh 5000 personnes bakufi. Mais papa, vraiment. Bazo bomisa batu pona koela kibokonzi na bango. Mais au moins bango bango ka moindre escarmouche. Bakimisi basi bakimisi bana bakimisi famille. Siko bato bazo kufa wana. Baza banzinzi, baza batute. Soki ezalaka malamu nde biso na bango tovanda esika moko te basaso ezobetama babombe ezobetama toza esika moko tokufa esika moko yango moninga nasepela na bapoliticien te bapolitike nasepela bango te na bakabasaka mitemo mabe koleka me bandoki Papa Vincent po makaba basalaka majorité basambelaka na baeglise na biso basambelaka wapi majorité na bango bapoliticien basambelaka te chrétien basambelaka te mutako sabino te na bapoliticien wana bakretien bazalaka te bato bazala kati ya baflamaçonnerie bazala kati ya bayam bazala kati ya ba Rose Croix baza bachrétien bien ce ne sont pas des chrétiens bachrétien ni baoza motema mabe ndenge wana kobomisaka bato ndenge wana est ce que otalaka baimage ya bagere wana oui totalaka yango okosupporta yango te bana mike bazopota mbangu babebe baza wana banini bango mawe ezalaka te alikaka komaka mokonzi na makasi non c'est pas possible. Merci beaucoup Patrick Chevesa Makela tomoni obimisi vraiment ba makambo ya makasi o etali o to ba misusu ba mona ngombe ba lobaka te par rapport ya ba to ba diriger biso Patrick Chevesa Makela parce que to lo ba na terme ya guerre o tozo vivre le na Congo Patrick Chevesa Makela to habiter par rapport ya vie spirituelle ndenge makambo zo kendele Patrick Chevesa Makela oko pesa ba to mona na Bible baneti ba prophète Élisée ba pesa ki ba plan ya ba makambo belé nzamba la kisio te lo côté Patrick Chevesa Makela la ninga na opesa ndenge nzamba ba est-ce que ba ka biso ba mo yoka ba mo pesa ba biso te ba kende ba prière ba passer ba prière belé ngato bona nzambe content pondenge ba amba ba ezokufa ba to nzambe mtatine ba ona mukilio valable ba pe na mission na bango mais pour na batu moko boye groupe skila batu moko boye batu belé bongo ba sokufa et ça gentillité batu ba ça gentillité basi balobeke pour muto azwa bokondi fo pasaka na vote oui
Bon, moi, je passe à Bamakamwana. Oh, il faut passer un référendum. Ngale pena botama na mona référendum en côté. Tout ça, là, on attend Kabila fils. Ah, tu sais, ça va mascarade. Bon, que ba kutani bazu ba perdre na bango, bazu ba mbona bobe ba bubi biso. Après quelques temps, makambo ba kangaki yangote. Poni ba bongisa kamboka te. Ba bongisa pemboka te. Donc ma policier baza mitema mabe ya ko sakana te. Obi ke ndoke kolia. Mutu moko to bato mbale. Mais bango ba bomisa ka mipiku ya batu. C'est que baleki bandoki. Baleki bandoki na mitema be. Soko tiba oti mo politique awa oti ndoki mageto la kozwa mutu moko tembe vombe kutatandoki. Ndoki afrena papa. Ndoki afrena bomaka. Bomaka bleso ba yo kite. Ndoki ay ko lia mutu moko to mibale to bisatu. Mais bango ba bomisaka na 4 jours 5000 est mort. Et ça liao. Et puis parce que bango pe na facilité on dirait que personne ne va te kufa. To ba puku ne va te kufa. Mais ça batu. Lo voilà beza mawa makasi. Na ebite. So ba zele mutema lokola nga na ebite. Nzambe na bino patriarche alobi nini ndenge bato bazokufa guerre zo continuer kaka. Nzambe aloba nini? Nzambe alingi babongola mitema. Bandi bela Yesu. Bakonzi. Ba makambo oyo. Oui. Na bato bazowela. Na bato bazana pouvoir. Bonso bongo la mitema bandi belankolo po ba makababo esala makate. Comment yo zolinga on dirige peuple wana. Mais ozo na minduki ozo bo masu peuple ango. Esalaka. Ezala ko langa zolinga mama beni. Chanza ko linga zala mwasi na ngai. Na utolinga te mamona bali ko finga ye makofi banini kozo kisa. Ya kolinganga susu ya kolingo susu peuple ango bokonzango bowelaka boli ango pe bino boko baminele bozwaka biso ko tomona kango te mais ozoka bola mutu na famille na ye na bana na ye na mwasi na ye batoko ba veuve bana bakoma bofele pokaka yo okoma kingandi non lo valable bato ana sepelaka na bango te. Merci beaucoup l'homme de Dieu, le révérend pasteur patriarche Vincent Makela. Papa Vincent Nathalie la TV. Namoni vraiment basali nzambe bakoti makamba. On habite sur posant la groupe ba pasteur. Namoni ba osala rara ndenge moko ba père basango basalaki. Basali groupe na ba sala paix réconciliation. Oza la groupe na ba te papa. Ah batika ba fantira papa wana. Oyebi ne l'église boina musuni. Oui. Basango ba salaka. Hein? Oui. L'église devait ça la ngote. Neti nini papa Vincent. Ah mais yo mo bien que ba no détailler. Neti nini. Ngala yebi mais peuple les autres na biso misu ba yebi te papa. Ba yebi, ba ba tendenge ni. Hein? Église catholique ça ba ngami nene pona mboka na biso. Bango ne batu basala na baswaka initiative ya kokota kokuta na bakonzi kolobela mboka kosani makamba sala kawana. Mais biso to sala ngote. Si on se dit passer, nous combattre les pas. Parce que on a catholique, c'est par envie. Toi, va pousser, va pousser. Mais expliquez-moi comment les gens savent. Les gens savent. Bah, c'est par envie. Bango pe, oh, il y a besoin de la raison, il faut, on va tout cabala kimbo. Oh, on va donner son délai à l'obate. Il y aura des sa cosa. Alors, on va solo. Mais bah, ça, on peut pas voir un bon, papa Vincent. C'est la même chose. Ah, ceux qui vont toi, va se rater. Et c'est là qu'on va mettre ça dans la salle. Mais ba pasteur ba sala ngona bien par envie na posa pour moni bande ko basali ba be basali or kwa vier le kwa mutu to kwa vier makamtazo sala yo bo sala ko la ye c'était péché dans la Bible. Alléluia. C'est ça. Ils ont péché. Voilà. Merci beaucoup wana lobi maloba patriarche Vincent Makela eza péché ko envier to ko la narara idée mutu asali eza déjà péché ta ke biso basala nzambe il faut inspiration ou thérapie nzambe pas batute et pas eloko morote. Merci beaucoup patriarche Vincent Makela toko bara na makambo ya itali mama guerre zo tungisa vraiment Congo mobimba même biso na Kinshasa vraiment toko vraiment par tout ça bloqué fort makambo mingi to sala yango te mais patriarche Vincent Makela question vraiment était que patriote tout le monde a ces derniers temps na Kinshasa insécurité koti babi ko bloquer bato ba armes ko kota na ba magasin ba biloko wana
Patrice fait ça maqué là. Et on peut dire que maman spirituel ou bien ça bon moto. Voilà ça bon moto. Et ça spirituel, tiens. Est-ce que bon contre votre moli moto dans autres? Bon quand appelle dans autres va braquer yo arme. Ba tu bomba ba échanger moko wana na nini? Awa na mboko nini? Awa na bandal. Et ça malamu te. Yo na bike et ça pas groupe moko ya batu. Bazo la kibokonzi ale banu so comme insécurité. Mboko eza ya batu tout. C'est ça. Et ça te que soko za mokonzi moko songolo. Aujourd'hui grâce à son poste moko songolo, ale yo comme spécial, yo comme mutu, batu so ba nyama. Non. Yo zingolo wana. Sala musala oyo na poste yo suis. Pour batu za na kimia. Parce que pour na bino batu comme insécurité. Mboko comme na mobulu. Mais entre-temps, bozo ba poste wana pour ko battre la mboka, pour na pardon ko kamba mboka, pour ko battre la batu. Skoyo ba poste bozo zwali to mona ngwezani. Nito soboka kabiso batu wangu. Bayoka na bango Patrice. Est-ce que bayoka kapeta? Émission de combien là bango? Ah mais ça passe. Et ça passe. Batu atiki bandako na bango. Ndena ba liboso makabona bana na basi pona nini pona ma groupe moko muke ya batu eza malamu te eza bakamba molimo te wole comme ce que bakamba ya musuni po bazo wela ba pose na bango bazo wela kibokonzi na bango ya comme ça so mona mboka so comme insécurité il faut batika biloko wana ba sale na article ya constitution. Et puis, bah, on va tout ça là, yango. Pas tant que ça là, on gagne tout ça là gâté. Ouais. Au moins, d'accord, article qui gagne le bibo. Yo vote quand? Toi, malika basolo. Oui, non, na vote quand? Tout le monde a envoyé bima. Bah, y'a les biso, bah, poser biso yango. Maman na bango mo soba kwani ko violer yango. Mais là, on me sous. C'est ça. Na ko peta ka bato yango te. So ba luka kanini. Réconciliation salama. Oui. Biso bana mboka, totika masasi, totika minduki. Soki olingi oleka na élection na bokonzi oleka na élection de toyokanaki na kimia au nom de Jésus-Christ. Amen. Merci beaucoup Patrice. Je fais ça makela. Donc il y a le mot matinga tango tangi marambo ya ba réconciliation marambo kaka ya ba élection mais Patrice je fais ça makela tout le monde a ba élection eleki okuna oyo nanga le doit rebelle azaki comme organisateur ya ba élection na. Bon, Tolanda qui l'a passé à Wandeko, Muninga na Musala Nzambe, pasteur, évêque Kakenza, Bayamaki, côté à Sango, au Sango tourné par rapport au Nenge, pour te dire que Nangazaki par rapport à qui na côté église des réveils. Pasteur, Basala Nzambe, qui est comme à qui représente l'église des réveils, à la président ya Seni. Mais Maloba, évêque Kakenza, Loba qui est spécial vraiment bisoté. Lui qui est évêque Abik Ayeba qui n'est n'angate. N'angaki ko lukaye. Ayaki na ensemble l'église mon lemba akena ki amona ki église mo muke mais andima qui est pour akene be élection na maman et salami mais était que pasteur pour na ni était mutoye biete otiki akene ko représenter église mobimba na niveau ya institution minene bon pas. On moni basala nsambo boela mama mukili wana. Balinga mama politique bateka Yesu. Mona basala nsambe te. C'est pas comment regretter. Groupe batwana yo zotanga wana. Ce sont pas des serviteurs de Dieu. Mosala nzambe awela ka bokonza ki ya mukilité biso to benga mapona bokonza likolo mais entre temps to contribuer à pour mboka chose na kimia ozomona mosala nzambe lukaka kimia na kota molimo pe na kota musuni mosala nzambe awela ka bokonza mukilité Yesu bageba comme c'est bokonzi na makasi na sala pisaka verset wana maboya kango alobi mon royaume eza awate eza na likolo. Mais bango ba wela ka bloka mukili n'était pourquoi ba to tsaki nangati oui ama regretter Patrice et puis parler que nanga pa sa mosali ya nzambe ndeto zai ko yoka c'est un homme de Dieu comment mosali ya nzambe olingi ko bomba ba ame belé bongo ya batu ko bebisa ba ama bongo e belé ya batu ndenge boyoka na kibino na bino est-ce que beaucoup traki bobongisati ya bisoni Boko bomba biso ya biso ni
Et puis mutu ataki président tozane président actuel na bokondezana ezana ngate bon eloko nini oyo esimbaki te ya tourner Kazak azwi baminduki bakende bakutana babongisa esika babongisaka ya biso nini tozanga kimia likolo na bango nazosenga na Nzambe ayoka libonde na biso Nzambe moko simba bango asokipe na bango liwe leki mingi pase leki mingi soko teli mutu yango oyo awasala bamakambo oyo ngane tozala makolo tozala misu tozala aleki kapela eloko te moi pour te relever ça. Merci beaucoup. Tu as ça la poto clôturer la marambo et tali mamamboka patriarche. On a toutes nos questions pour basango nde ba sala eloko wana ko tambola ko ke utananga ba ko ta opposant ba ko ta ba majorité za pour yango. Pona kimia na za pour. Basango ba sala mabete. Bazulu ka kimia na mbokati. Bazulu ka kimia na mboka. Parce que bato bazo kufa bazaba na Congo lelo soki ngere na Kisasa ngana to vana bote to sala émission oui na comment na sous mon œuvre d'art moi na délice est-ce que kozala na ba belive na ba jade ba plamedi ba rachi ba Caleb est-ce que bon ça toye ba na soute non moi sous mon kilo na Marcelo te tala batoko ba Marcelo ase pusani azana mbaku ya kokima hein poni bato bazala mawate na zo répéter bazala mawate pona nini bazo bomisa babitse kwa tembe batu c'est ça eloko ni yango bako bomisa te hein nini yango sila kate toko nina ba souffrance aboye Nzambe hein est-ce que bato bazaba spécial Nzambe otambola kina ba Moïse otambola kina ba Josué ozeko kita pena oye ko agir kolo salako salato zwa kimia na kombo na Yesu naza pour basango à 200%. Ce qui pona kimia ya Congo naza pour bango il faut ma solo et salama ba makambo yesi la non valable oui to zwa kimia to kufa na nzala to kufa na ba maladi to kufa na ba souci to kufa na ba crise to kufa sur masasi to ko zwa kimia wapi na mboka na biso yo ko seke zalaka te ko sepele zalaka te sanga malamu pe ya raté suba sanga malamu zalaka te kaka ko kufa ko boma masasi non mukoni pe to ko sepela l'homme valable so bazo sala ngo pona bola mboka Nzamba pambola bango bakende liboso mais tout moni groupe bato bazolo baki basango so baye to beta bango to kende l'église des réveils et l'église catholique pour ça ba trouble Patrice Vesamaki kazba salati to zela bango basala babeni basango bazo sala bazui mwasi abutu babomi bato batoko bazo mabato awa bazo iba mboka bosala bango le côté mais bato zo bazo ka pona kimia ya mboka bosala bango mabe même Nzamba ko permettre ngo te Nzamba pambola bango apesa ko mayele na makasi tala lo valable et loko leki ko yoka nesate atanga no tozala ba divergence tozala ba problème suka to sur la pointe tozwa solution amen. Ba sala mabete Nzamba pambola bango. Merci beaucoup Patrice Vesamaki là surtout pour na toli pe ko appuyer arti bandeko ya ba catholique ba sala pour na kimia mboka vraiment Patrice Vesamaki là abi aza pour bango soki ba sala ngo pour na kimia Nzamba pambola Patrice Vesamaki là les afatia keba bato ba puyaka batu koyoka bango te sala boye fati béton batu wana soki régime changé fati béton aza susuna bokonzi te bako changer oui bako changer obe kam saki ngai moko na mona ka mutu lokola ki mutu munene to kina mboka la biso lokola ki sombe ki akumwisi a changer ki atuna akoma ki kabiliste
oyo benga elekelanga oui oui elekelanga mais si bato mingi bele bazala pouvoir bazaki na raisi bakochange keba oza mwana ya mutu munene na mboka na biso défendre lokumu ya kombo ya papa na yo keba na bato baza bajaloliste beton lobi bakochange mobutu akufa ye moko na Maroc oui oui na mwasi ne kaka na soki na mwana moko soki bana mibale keba bakongole bazaka batu te bachangeaka na minute tala ata mpona baparti politique ndenge bachangeaka azalaki na on na 12 heures na 13 heures akomuta parti politique oyo il faut président Fatia Keba tolini apesi ye soki ekokomela ye te ata bato bazaka nzinga na ye bakate teni oyo batindela ye asala Keba c'est très important. Merci beaucoup papa Vincent Lobi, président de la République Sala Keba na entourage na yo. Merci beaucoup papa. To clôturer na nous pour na maramoué en mboka to koti ce qu'on a église. Dès to lobaki to sala ba analyse, to toucher église, to toucher pe mambo etali mamboka. Merci beaucoup Patrice Vincent Makela na ligne avant to kota mambo église. To sengi je suis Luanda koti ya biso na no image moto landa to zaki na église yo kambaka. Mambo eleke kuna bongo to roya ko tunu ba question. Bondelaki tango na melaki atukana zaki bete zaki makona ke bande polinga na moko telema te même ko vanda fona chakuse mais tango na melima papa bondelaki depuis awa na okaki déjà ça va mais tango na melima wana nyoso tuna ndako na subi tango na lali lobi na tona na muki na oki njoto masque komi yangai. Non mais les mailles en haut tango. Oka ki kuma bololo muke to ezeka maika normal go. Non na oka ki bololo na suka tan na sise ko bela. Lobali kamba solo. Na lobi ona solo, ona monaki. Yoki nzoto na yo. Na yoki nzoto mi zongi ata. Zaki agate, mesiko zongi ata. Amen. Nabari na bloki kwa zoana. Amen. OK? Amen. Na blokai kwa zoana. Et si votre vote na procédure mususu. Nzamba c'est le grâce. Nabaki ko témoigner le kumu akolo. Amen. Tant to parle de manière que bisaye le passé naïe. Ngane makamasa la kate. Mimi ngatambo la kate. Yata na kosaki. Okosite papa. Na kosaki te. Okosite papa. Merci. Kena on te mette le colo babu. Mutano ku fa poison. Na prière la pas entendre ma vie ici. Merci beaucoup Josué ndenge koti son image patriarche nasi eza surprise to sala kio caméra ciel vert TV ezala ki wana yo debaki te eza surprise no moni image wana frère wana zaki menacé na poison amelaki poison ambuyaki akenda na hôpital esimbaki te mais tango ayaki akutani na yo otie loboko azwi guérison na yo to ebite loboko wana otiaki ye ezaki ya nini patriarche ezaka ndenge nzamba recommandé bisoti. Donc frère wana azango bela. Ouais. Azobela santé zo beba kaka. Akene même na hôpital ba découvrir ki elo za katinete. Ba moneka ke barene zo beba. Cœur ezo beba. Mais cause ya malade ba yeba ki angote. Tangu nde ayaki na mbaki mercredi. Nde nanza nangane ko détecter poison za nzoto naye. Ngina ba pareil na bureau no. Te nanza mabo kakati. Maboko ezana détecteur ba échographie à grave ezali awa na maboko oui oui l'équipe échographie ya ba mindele au hôpital pour malade wana ba ko découvrir en côté mais ngana yambi ye to so na simbi boye na satina nzoto na poison et puis la tindi qui na ko ça c'est examen avec ça c'est examen ba kanga pe na poison yango ayaki na église na sambela ki pona ye na zoka kamai na bondeli pona ngo
na pesi mai et puis mo kasombaki na pesi ameli mai wana et bloqué poison et c'est le kaka il semaine aoki changement na nzoto na ye aoki kasa guéri na kaba to balandi oui balandi asa guéri complètement je crois que ceux qui dimanche à l'église oyambaye otuna ye akopsone kaza ko évoluer nzambe azali kolo ya biloko nyonso tu Jésus azana nguya koleka makambo nyonso tu na nzoto ya mutu ye mtu asana nzoto ya mutu azana ba pièce de rechange à remplacer est-ce que oyo na nzoto no makambo baby voilà. Merci beaucoup Patrick, je fais ça Michael là. Oh, ils ont vraiment ma vidéo mutabika na poison na dela ya prière na ils ont ma libosote. Ils ont plusieurs fois même l'élection on a ba CLVR TV. Mais ce que le ko komi boé c'est que de to lo ba beso mutu ala ba bilo aller compliqué. Soraye et pas nzambe na yo o détecter yango. Eza don nzamba pesanga. Eza ka pona poison te. Ngeza ka sona simbe okaka boy. To na bondeli. Oui. Soko za ma di songole batama. Ezoya na yebaka nepesa na ndeko moko ya mobali aza pe ancienne église aina yambie azoka ba malesi na nzoto ye una simba ki ete tato solaka bonza mepsinga ke azokoma na mada prostate oui nepesa ke c'est examen prostate après ça examen prostate bakanga na début à prostate et puis na bondeli pona ye et kenango akoma ne bien Patrice biloko boyo ça la publicité na TVT quoi tout monde a ninga na yo biloko boye ba sport saison les KR no sur la chaîne pourquoi ça la ngote makambo ya nzambe basala ngo publicité te malaba tu bango ba témoigner alléluia ngana ko le kateke o tala boye ma mukuta kindo ikuti kolobate oui wana image les bele na ciel vert kolobate kwera kuti kolobate donc ata mutango ba pese kindoki azana niveau ndenge nini nzambe na biso akangolaka donc mona son publicité parce que basela ka bunzambe ma nzambe basela ngo marketing ite bongo bandeko na yo basala nzambe so fongoli TV kaka église ezaka moko soko yebo ato bakoleza la raté kokoma soko sali bokufa ola muka to mona ngo to mona be mama be ba miracle na bango pe izango ya solo te ba basala publicité baza ba fo o nkola lobaki yeso beke plusieurs viendront à mon nom pe ba koloba kenga za Christ mais ba kobukisa bato ebele mais nzamba apesi biso bendisi bokoyeba bango na bizaleli na bango eza lokola balobaki wana bakendaki kokutana baprésident soki na banani bakekutana na Fayulu c'est la même chose bokoyeba bango na bizaleli na bango mpona kode excuse bokata aparti yango mpona kodécouvrir faux bokoyeba ye na bizaleli na ye po babanotea na kombo ya Yesu me bizaleli banofundaki baza ya nzambe te si omona bato bateyaka me omona mitaka na bango na bareseau sociaux belé hein belé me bateyaka te baoteya mpe Yesu me bizaleli ezolakisa ke baza ya nzambe te o adresse eza kaka moko yaka église eza kaka moko est ce que église eza kaka moko non baza ya faux yo babebiloko ndenge wana nga nakoloba yango te na kombo na Yesu. Merci beaucoup. On est à Patriarche, je vais ça marquer là. Nga nazoe bisayo na bi kenzamba etizaka e makas. Babiloko tozolo ba yango soko ye kaka na église Vallée de Bereka. Oromona makambo mususu oyo no menate. Okuta pena bato mususu ba mona loboko ya nzambe bazo ba guérison. Kolega utu oto mona na ba TV wana. Papa veut ça tant autant comme église donc le moyen question mo yelinga. Nga tout non église ya Congo en général. Et que bino bozo kama église ya Congo en général, ils ont marché ndengeni. Nga nazo kamba église ya Congo te oza parmi nga nazo kamba église locale oyo nzamba pesi ngai bato bakamba église ya Congo bawelaka ba grade wana ba évêque général ba super évêque ba soki badadi wana bazali mais église ya Congo église spirituelle à Congo ça va bien mais église locale ça ne va pas pour le coûter les kimingi mara mabele kimingi pe misala mabele kimingi na lobi église spirituelle ya corps de Christ ça va mais l'église locale ça ne va pas parce que ba saleminga nzambe baza dans la fausseté baza na kati ya mabe
yango wana l'église locale ezo marché te l'église comme le comme le baligablo passant comme le chef coutumier eza sous molimo mosala tuto yesu mutao dirige te yende oya lingi yango ko salama soko lingi te abengani yo église etambola abongo te. Merci beaucoup wana patriarche Vesa Makela na mona ba ingénieur ba sala déjà signe qui to qui na clôturer des émissions on a dédié en gros et pas ba nzambe nyon surtout il y a église Vallée de Béré Kanebe qui est bazar partout dans le monde entier place nous sommes na Béré Kazali émission on a dédié on pas naie sans oublier bande connu sur balandara CLV TV to qui va vers la fin patriarche au moni activité to salaki oui nzambe espérer to sala activité mais na sala gini to vanda ki biso nyonso alléluia c'est ça to sola ki oui to sala ngondege nini ele ka ndege nini nana hotel mukolo hotel mais na kokepe ko imposer bino oui ngana za patriarche mutu moko lo ba bazate na sala gyang to sala gyang to vanda ki na collège ya basali ya nzambe ngau na zongi na ngasima bato su ba teili boso na ngai ti lelo ngana kotia ka dimanche oui échanger ka lelo kote nzamba sala mingi na nzela na ngai na komi patriarche eloko ko privé batu exacte ko to kana ba ko na mililo ngo na sa na ngate bo insister il faut ka yo sala oui c'est très important mo sala nzambe azana molimo ya komi kitisa alléluia esprit écoute parce que nzamba résistera na ba orgueilleux mais sala ba to mikitaka grâce amen voilà. Merci beaucoup. Tokomi vraiment na souka patriarche sala synthèse à Moukié POP ça ba dédicace na mamulo so poto clôture. Te bato banga nzambe to zonga na bolinga Congo. To linga Congo. Babanga mabe o ba police baza ko sala batika ngo. Biso tout to sabatu. Amen. Pas so ba okisaka batu. So ba bazong sela bango. Ba ko supporter ngo te. Par preuve ngo monaka. So problème na mboka baba ke ko batama. Soka zala gelengi de babata makate nde bakimisa ba famille te deux ans mabe ngombe bakimisa ba famille bazonga na makanisi ya bomoto oyi ko soloza ministre oza président soki ya seni soki nini moza mutu amen tala pasi ya baninga tande bato zoni okoma zana mawa baninga yozuka ka grâce wana yo za place yo zali mais ça to ko bomisa batu pour l'église tout ça dans la vérité. Amen. Basali anzame tout ça musala dans la vérité. Ce qui osana posa ya lobiko sambela Yesu na kacha solo. Nzambe wana ko sala musala na bomo inayo na kombo na Yesu. Numéro de téléphone, dédicace. Numéro de téléphone ngeza wana eza plus 243 81 81 44 131. Plus 243 81 81 44 131. Tant on a le makambu ya église. Non, makambu ya mboka. Oui. Na zabato pe sambote te. Allez. Na pesi ba congolais tout bambote. Bande kwa est kuna. Na zablo na motema. Amen. Ba dangano soza na Amérique. Na Afrique, na Océanie, na Asie, na Europe. Bambote na bino angoyo tobo na mbi pona Congo. Basali ya nzamba solo to prier mingi pona mboka basali nzamba ya mabe ya lukuta to zongela Jésus dans la vérité pour temboka na biso ekende liboso na kombo na Yesu suka na ngango wana. Merci beaucoup l'homme de Dieu le patriarche Vesa Makela biso beto pesio merci ndengo disposa ki temps na yo pona ko passer message pe ko édifier ba na nzambe à travers le monde entier. Merci beaucoup. Merci beaucoup tokobi va presque na suka ya émission merci na ndeko oyo azoki libako ya kolanda émission bandane bande na okino na suka nzambe ya patriarche Vesa Makela apambola yo misala no nyuso to sala oyo sala kende vraiment liboso na pesi mbote na bande konyu surtout balingaka CLV TV o balingaka CLV TV bo s'abonner o na s'abonner te s'abonner na CLV TV partager émission oyo et au sala bien sûr ça la suggestion ça la ba numéro patriarche ezana benga o zala jamais déci ba question na yo to makamozo tungisa yo o zala makamo spirituel o zo déranger yo benga numéro patriarche Vesa Makela ndeko nanga o zala jamais déci o zala édifié. Merci beaucoup na José Liwanda pour la image obenda biso nzama pambola yo sans oublier Chris Makela Caleb bato bazomena biso image nzama pambola bino na pesi aussi mbote na
Maman Bénédicte Makela, Moutema Patriarche Vessa Makela, et Pazali, journaliste et monnaie à CLV TV, Nzama Pambolayo, sans oublier Pasteur Flamme. Dans la zone, on a fait émission en live, Nzama Pambolayo, on a fait Bandekonio, surtout Balingaka, CLV TV, Bana Vaille de Béka, Nzama Pambolabino, Namoni Landry, Nazawa, on a zone en émission en live, Nzama Pambolayo, sans oublier Divin Losambo, Nzama Pambolayo, to comme vraiment presque Nasuka, to la émission la prochaine, vous allez toujours brancher 4 na CLV TV, ciao. Ciel ouvert, lève-moi nique mon nzambe monani. Loboko na tata ese moi milikola balinga mina ye. Ciel ouvert, ciel ouvert.